Kiembote Okanda dia ukudene Kongo. Kiembote Mbote na bino na bana bazombo na mukili mubima partout bozali mbote na bino. Oyo bomoni abimi lelo ya bino ndeko toyene Kongo na cheli bino nzembo oyo loto malanda loto malanda dia dinkunga toyene Kongo ekumbudiani sala lusala diao makonda mbuta imono ndio makonda mbuta toyene Kongo lunzola lomba kunzola kasi maibanga itwabanga mukanda ikumbu lusala diao ikumulu sala dia voto kala e mutu kiamena bo kimene ni kaka kuika kiamena kabange diambo kasiakanda bakimosi. Escreve sur nosso canal 0044 740 40 22 327. Numéro na bicho ezali 07 40 40 22 327. Kombo ya canal na biso Ana Ne Congo, ANA space NE space Congo con capa avec K KONGO. Bande kunangai lelo oyo nalingi naloba muke bolandanga malambo nzembo oyo na cheli bino epai bozali bandeko tobongama bana ya France Leonardo Nzoluvonda Nzevo kuna Luanda emasemete ezingudi zetu avwene voe ndio mwana ekumbudi yako ekwako liloeke kala Mbutama Manu Santos Pastor Santos Mbutama emboteke yako apangizeto yemona vo eunu ilusile dia dinkunga Nzevo Manu Santos Pastor Santos endiona Mbutama ankagabo abenga kaye Manu Santos bo noaditele sakuba kaditele sakuba bo mutu na utuka yandi mbutako no luni nange kumbazi kalutu kidi yandi ko eno bo Pastor Santos iuna kwani ve Manu Santos Mbutama yandi kaka bo Pastor Santos Pastor Santos yandi kaka ndiona Mama Jane Santos mama efumunzambi nkwa luzolo mama ewangila ngabanika efumunzambi nlembo myama mifwana kaka minanga
Fumu nzambi nkwalo zolo. Yedia myo kansi, mikona putuika kamini nanga. Mama di matondo. Leonardo nzolo mbonda. Wangila to di tu kili kuna mama Jeanne Santos. Yedien lembo kasi lembo mifutu kili. Nzego. Okele kungi uvlabo. Kudidin lembo miyako kumi wangila. Yedia myo kasi mifutu kili. Pangia ma domingo sifetokele. Pangi festa yebangama. Unu nzole tete dio kufioti ye katule nkanda, ye katule mwanzi, ye kambe kanda. Manu Zakaria Mayala, manu ye tete dioko, ye katule nkanda. Kanda dia ukuludini nangi ku Fransa. Bandeko, je vous promets, l'année prochaine, et je l'ai dit dans mon kili mobimba, année prochaine, tokoza na France. Année prochaine, tokoza na France. Kunande, tokoza na fête ya munene. Esika, biso nyonso, toko kutana. Na seki kaka, batu ya Angleterre. Na seki, batu ya Angleterre. Tina na seki li parce que na kotala kindoki ya Angleterre soki ko traverser. Eko keneti na France. Na ebite. Soki to uti na France. Na ebike na fête ya France. Batu ya Suisse, ya Allemagne, ya Hollande, ya mokili ma Suède. Tina Danemark bako ya na fête o ya France. E kumbu diama, sala di sala. Tuse abobo, tokala e mutu. E ndio na mutu. Kakele bunda nkisiko kasi. Nzola kwani kakele zao. Kazola kanda diani. Kazola pata diani. Kazola pe entoto kunanga katuka. Apangize eto, yeka esasula. Bandeko, fête ya le 10 décembre, fête effectivement ezalaki, omoni tuluwaki sale, biloko kulia elamba maki. En tout cas, merci na mama Mimi Tiamindele. Na tangu yo salaki biloko nyonso oyo lambaki mama, merci mingi. Vraiment, bolingo na yo, ya mboka na yo, ya peuple na yo ezomona. Mama Tafika autaka musika na aéroport kuna. Mama na ebite tubana ko remercier yo koma. Pona ba déplacement na yo na amour ozaka nango. Pona peuple, pona lingomba na biso. Mama Bibish na sengi yo merci. Na ba plat oyo salaki, oyo yaki na yango, non. Non, incroyable. Mama, kolo abate la yo, abakisi la yo. D'ailleurs, ngai moko na ba mikoleko ya, na ko promettre te, mais kolo nano abomba ngai, na ebi oyo na ko sala pona bino. Mama, merci na biloko nyonso yo yaki na ya kolia, surtout décoration wana. Ça qui est impeccable. Na lingina senga merci mingi na mama Jeanne Santos. Moi si ya Pasteur Santos. Mama, non. Non, non, non. Non, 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 non. Mama enkwati iwangila, non, non. Mama nkwati ya bongo na wangila wana
na lia guwana kaka na koko na nga ya mwasi koki konga ute ngudiama na mama na ngai pe azwaki loboko ya mama na ye me na le wangila wana na mona ki koko na nga ya mwasi ngabia ngwa ki konga nga unsonga ewa mama Jane Santos enge ngwa ki konga ute ngudiama kunzeko wakizeko kuulongo kila elamba wangila mama sengi za kubanga entrevista ukambe kanda mama ekumbudi yako difiti luaka bande kuna ngai mukolo ya feti mama Mimi di feti kazaki tellement chargé na tilema message que non to juste transporter pour récupérer ba wangila na ba nkwati pa ya mama daye zalaki si parce que tobeka ki mama sala ka wangila ya pamba na boy ko l'accepter parce que nzungu yo tili ele zananu mais na ko sala ngona ba étape mi bale misatu bande ko bala nga malamu mama Mimi ayina sana bloko msusu akei ko récupérer wangila te tango basengi be wangila za wapi mama Mimi ambe na talaki ba message te kiele koko nazalaki obligé après feti jour elandaki nakende ko récupérer ba wangila wana na nkwati bandeko tango na komi na ndako epana bandeke na wangila na nkwati ba mama o basengaki nalingi malisumu te na epsaki mama Mimi et j'ai gardé ça na tchaki on a congélateur mais ngai pe bolim sangai mudiaka ngi naza ko lemba te en tout cas oya ko umela beaucoup de nesto esili oya ko zwa tangu aleki aya ko zwa wangila nalingi kaka ke bolim sangai na préciser yango vraiment basi bazali ba ko lamba wangila mais loboko oyo mama Jane Santos jalambaki na nkwati wana diambu den kaka ndio na mwene bo kazolo longoka lambe wangila inkwati lombokela bo na lwenda kuna nzonzambi ye papa pasteur Santos Manu Santos longivula bo mama Jane Santos kwekeni nanga lo mokena lo lombe mbila kalubani kimbila lo longoka emono ilukembemo itango yayo bo nafua kuze lamba wangila ko inkwati sumu lyako sumu kwenda lyako wakuna kwende fumu zambi nakakijivula bo enge unu awiri kupata lyamba muni fumu zambi wangila bo nkwati nzolidia kintindu kumwese kiesa kuze lamba wangile nginga inkwati ko itango yayi lukibabla mama Santos Jane Santos kalusonga kintindu lambi langa wangila mais non wangila wana ya lambaki na kati ya wangila ache nkwati na kati ya wangila ache susuki ngolu suki wivu wale ko mais non nzolu vonda levuka pangyama voka le kwangu unu kaka mbele baki de kalu kizukubaini kimindambo iko pangi domingo vetokele lulevuka te non mama Jane Zan kimbote kiako mama kolo asunga yo bandeko ngana za privilégié mama Maggie non mama namona kima nyoko mama Christina mwasi ya Irimao Santos na lingina yeba bama nyoko wana banguba wana oyo botokisaka wana soki bosala kango ndenge ni bosala kango ndenge nini bandeko tozalaki kuna na manioko batokisa nguba soki basala ndenge nini
Donc nguba wana oko liango donc nguba ombukila. Donc namu dia ulinangi mais non. Mama Christina mwasi ya irmão Shora Fumunzambi kalusaku muna di matondo. Mama Maggie mwasi ya José non. Merci nasengi merci mingi na bandeko oyo nyonso tu ba contribuaki pona le 10 décembre ezala. Vraiment tozaki na biloko kolia ebele vraiment nakine sengo. Côté tali kolia non impeccable. Mwasi ya ndeko Fumupaka non Fumutsaku vraiment ndeko nangai Fumutsaku merci. Maman Mimi abege mwasi na yo na cuisine a contribuaki vraiment merci, coup de chapeau. Ndeko nangai Ringo Lutete odinda mevumu ndeko vraiment na sengi merci. D'ailleurs pese biso mbongo to sombaki ba desesperado masanga wana to meleke okaka biso mibale ngai na Irma Fumutsaku. Irma Fumutsaku masanga wana ngai te mutu na sombaki yango me ba pese biso mbongo epa ya Ringo Lutete Big Daddy odinda mevumu Ringo ngai pe na bendi client masanga wana yimto yeleki ngai yango na guwana ngai pe na moni Irma Fumutsaku pe asepelaki nango. Donc to melaki yango biso mibale kaka. Vraiment merci. Ndeko na ngai Kaila. Ndeko Kaila ayaki na 2 cartons à bière. Bakselaki biso. Dommage que aye il fallait kende parce qu'il fallait kende na matanga ya bokilo na ya kufaki. Alors merci bandeko. Eloko oyo bozomona association oyo euti musika ça fait 5 ans de 6e année yango. Bandeko kolala kolamuka ngai na koli epa ya ba grand parents na ngai balakisi ngai culture Congo batei ngai balobi na ngai kukwendoko kuno to kwenda na gwane ntoto kusumbiko kansi obabe tete kanda obabe tete kanda namone kanda bosi bange ma emankaka kansi na wenda kuna patiriki nzenda na sumbe ntoto pilagene kanda lumbubondoka se okonde yatu bandeko oyo nasalaka pona honneur te nasalaka pona ba grand parents nanga ba koko nanga ya mobali kia mena na koko nanga ya mwasi kikonga balobaka na ngai boye lokalabaki mosi mokulu tufuile to lutuzika kasi nalomona botangu ifuene Luiza lutuvutule kuna totuka tunavunda. Aujourd'hui mes grands-parents ba kunde ba matadi ba mibale mère nangai apara nangai bazalaki trop connu matadi zo ngai za télévision. Comme j'ai toujours dit nazalaki privilégié à makambo ebele na vie mais apara nangai président maman nangai asombaki mabele mobimba asombaki mabele batonga yango esika bombaki
père na ye na mère na ye tozela tango bakikunda bango na Angola. Lelo oyo kote wana bakenda babuka yango batonga bandako. Je me souviens à l'époque ya gouverneur Fuka Unzola, papa Fuka Unzola, et pa yazali apema na kimia na bosanité balobaki na ngai ke bakei ko bimsa mwasi ya papa Fuka Unzola na ndako na ba mikonzi ya ba Congo na kolobela yango bandeko na ngai na bosanité. Papa Fuka Unzola ndaki gouverneur lokola zalaki aibi libota atindaki ba soda bakende kuna kotala place wana. Mais toyokaki ke ba généraux batindaki bautaki Kisasa baye po babuka batonga esika ba grand parents na biso bazali. Bandeko na ngai lelo oyo na tombo ya ba grand parents na ngai mutu moko atia ndako wana comme promesse na ngai na ba grand parents na ngai soki bango ba komite na Angola bakende kovunda na kosala bango esengo ndenge mususu. Et ba grand parents na ngai batika pe ngate partout na telema na makambu na zaka na koko mobali na koko mwasi, toujours à côté de moi, toujours balobaka nanga, toujours baya koyebisa nga ke sala boye loba boye. Bandeko yangana bomona kanga soki na lobi likambo e komaka musika bato bayoki yango. Na lobi la bino année prochaine na France bokomona bandeko ya France ya Allemagne Suisse batunaka ndenge nini na Angleterre bino bozoko kosala yango. Bandeko eloko oyo ngai mutu na banda yango, ngai na banda eloko oyo na banda yango te pona langwa ki masanga, mais ba ancêtre na ngai tout ce que je fais na sala kango na molimo na ngate na sala kango na molimo e ba ancêtre na ngai, c'est eux ba kidaka nga bango ba yebisa ngai ona sala bango ba lakisaka nga. Donc Kikongo o na koma koloba bango ba lakisaki ngai parce que Kikongo nazalaki koyoka nazalaki koloba yango te nazalaki ko comprendre. Donc Kikongo na eko lobela yango na poto eye ba ancêtre na ngai ba tindri nga Kikongo na koma loba yango. Ba ancêtre na ngai soki likambo na kokite ba yebisaka nga, soki likambo elingi ko salema ba yebisaka nga ke non likambo yo loba yango po salema parce que likambo ngo fo salema ndenge wana. Ba oyo bazana posa bakoma ba mikonzi na eloko oyo soki basala ndenge ni boza ko lite baza kosala bakale bele bominyoko la tende kona ngai. Ba makambo mususu ekosenga ba sacrifice oyo boko kosala te. Botika bakale inutile po eko ya kolia bino. Kotika te vina yo owela bokonzi basalaka yango. Bandeko na ko tsemno likambo moko ngai na mona kike makambo oyo tozo lobela boye il faut ba carte ezala. Une fois na sala ki ba carte oyo otala ngo malamu ta na sala ki carte oyo na sala ki yango po peuple na biso bazala kana yango, mais na carte oyo na chaka eloko moko na cheki na kati na komaki fondateur ya eloko oyo. C'est seulement ça que j'avais mis parce que na monaki batu mingi
balandaka yango parce que na parlaka sur makambo na biso teli royaume Congo, culture na biso, tradition na biso. Alors namonaki non, nayebisa bango ke ngai mutu na sala yango, etina na sala yango ezali makambo oyo na salaka. Mukula liboso na kablaki bakarti oyo, na kendeki na matanga ya John di Banzila. Ba o bazalaki kuna bako se rappeler, na kende bakarti oyo, na pesa ki yon na bato. Mais, ndeko moko ya biso, ayeko loba na ngai gete, bakarti oyo, il faut longola kombo ya, faut tia olongola nani ya fondateur. Na bangaki. Mais loko yo nga na sala yango, na tiaki parce que na monaki, eko inspiré ba, so ba moni na tia nga na sala yango, eko inspiré ba tumbingi bako ya. Pona oyo nazali. Mais après ça, j'avais vite compris que il fallait que tu aies un grade na kati. Il fallait que tu aies président, vice-président, ce qui nini na kati ya bakarti oyo. Banda mukolo wana yokaki yango bakarti yango na kabola yango susu te. Na garda yango, na komanti binote bakarti yango yo. C'est tout un tas, ils ont 1000 cartes. Yango, omoni yango. 1000 cartes. Omoni yango, Kosi Yengo. Par ma surprise, na fait qu'elle dise, ba sali ba carte mususu, sans que ba tunanga, ba sali ba carte mususu. Il me semble que ba carte yango, ils allaient distribuer. Je n'ai pas aimé parce que combo ba tient na kati, sans que ba se renseigner ba tunanga. C'est triste. Soki bozo sala makambo, botunaka. Bosala kate, on a plaisir à bosala. C'est ça la carte. Botala yango. Bosali carte. Je me souviens, ndeko moko kombo na ye Frank Ngozulu. Asala acte oyo. Tout ça la compagnie ya sécurité. Na ba carte asalaki ba carte ya publicité ba che kombo nanga makambo tu yanga ba zwi numéro ba che ya bango. Donc ba sali ba carte na kombo nanga ba kaboli na batu ba che numéro na bango. Ngana yebite batu bazoka ba carte tant ba bengaka ba ya yambaka bazo sola Bo Paul Mukelenge oya journaliste Emile Kambo et salamaki après Loya V Philippe lelo on a mona Frank akoma malili komonanga il fallait na tombo comme ko susu V Manda témoin fallait que na beta na misu ya V Manda témoin na ndako ya petit frère V Manda nazo bosa na komba wa limsa Bovik et pas ya Bovik. Donc na silika ki penza comme on a motema mabe, ozala ngai pene lokola ndeko, mais osala mabe. On sali ba carte, na kombo nanga, otie kombo na ba numéro na yo. Donc on a eu mauvais cœur envers mutu, ezala kate. Na lobi onga lelo pona bimisa. Na moni likambo yango se répéter. Tango boza ensemble, likambo ba débataka yango. Soko le konsala ba carte, faut que tout na liboso mutu wana, okotia kombo na ye mutu wana. Parce que soki ba yebisa ngai, na ngene fa woni ke no bosala te parce que ba carte oyo nazaka nango déjà, na nango soki 1000 na ndako, mais tala likambo elenge bendi nanga mindondo. Bandeko soki bomoni nga lobi la lamuki te na kufi. C'est seulement batu oyo tozana bango comme ba collaborateur parce que tozali besoin besoin ba présidenté o ba soki ba nani te tozana besoin ba collaborateur na likambo tozosala. Mais namoni bato mususu oyo ba yebi idéologie te oyo nga na yana yango ya ba grand parents nanga ba yebi yango te relation nanga ba grand parents nanga ba yebi te balingi ke
ngai na sala ba mikanda oyo nazo sala tout ce que j'ai déjà fait. Allez, bango baya que non bonga za mukolo face à la président. Ote ngai face à la président. Mais on pense à la président ya eloko nini. Cause la président c'est facile. Oye na idéologie. O créer ma makambo idéologie na ngwana o sala mo mikanda o bengi na gouvernement anglais. Ba gouvernement anglais ba tala ba penser na yo, ceux qui ba penser ça bonne. Il y a un gouvernement qui est comme président. Sans que vous souffriez, comme président, et là, nous devons éviter les gens travailler. Vous allez obliger que nous bokota na elokoto sali. Bandeko, on a lobby lelo, na ko sala ngona 2 épisodes. Parce que, jour à les 10, tout ça qui peut na jour et enterrement. Enterrement qui na 20 midi, biso fête qui na butu. Na kute na batu ebele ba me ndenge nini yo sali sur jour enterrement ki ngandi. Na tuna ki bango, mais lokola matanga ezalaki bino bozo sala te. O ne to kende musala. Donc bo kende na bino misala e bembe yango bo ndenge na bino yango. Vous avez oublié que no bembe zalaki. Parce que ayé que enterrement ça les 10 faites ça les 10, mais date les 10, et si pour déjà avant que tout le monde a koufa, ma vidéo a date les 10, et ça na YouTube, vous avez déjà yango. Et j'ai compris que et c'est là qui faut lutter contre nga. Ngai kombo na ngai kiamena. Kuika kia kiamena. Kuika kia Nzembo boyoki na ko expliquer bino na video mibale oyo nyonso elobamaki makita oyo salamaki na ko expliquer bino mais feti e salamaki to comme la difficulté parce que makamoni tungam na sala on ba filmage comme fana sala yango je n'ai pas pu faire ça parce que nazali loboko moko entouré par les ennemis. Oyo balingi eloko oyo ezalate ekufa kombo na ngai kiamena kuika kia bandeko nyonso oyo tosalaka nzambe apesa biso misu po totalaka nazotala bino pe botalaka misala na ngai naotala bizalele na bino Nalumbo okela, tambuluele, nalupaba. Até a próxima. Tchau, tchau.